Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Makambo nde makambo, tonton Bobo avec les Abakouk. Tonton Bobo avec SB. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui ne va pas? Bato bazotuna, surtout ba fan ya tonton Bobo, balingi bayeba. Finalement, eza nini? Pourquoi tozomona tonton Bobo azo tourner lisusu te, azo jouer lisusu te na SB? Ça fait déjà 2 films mobimba oyo bazomona tonton Bobo te, bazomona ye te ata muke te. Et pourtant na ba film nyonso oyo Mams abande okokoma, ba film nyonso oyo Mams abande tellement kolamba, babando mona tonton Bobo, il était toujours là présent. Mais na des derniers films oyo ya liboso, donc bazomona lisusu tonton Bobo te. Qu'est-ce qui se passe? Mituna eza vraiment ebele, comme vous le savez, cher Bouchou. Donc batuni tozui ba message kandenge ezalaka. Yango biso tolobi te, tokovanda kimia te. Toya nanu to solola sur makambo nyonso ezoleka. De nature, ce que tomoni tonton Bobo, c'est quelqu'un de bien, c'est un homme mature, un homme surtout intelligent et un homme responsable. Ayebi nini azo sala na vie, ayeba kango très bien. Ayebi nini azo luka vraiment na vie na ye, ayeba kango très bien. Alors, pour na komona ke ces derniers temps, il ne joue pas chez Mams. Ces derniers temps, aza épargné na ba film ya Mams. En tout cas, ezo kamwisa bato ebele, ezo bangisa pe bato ebele. Quand ndenge na yebisi bino bato ebele, ba otuna ba question, pourquoi azo jouer te? Est-ce que likambo eza? Est-ce que ba dispute eza? Ou bien eza kaka ke alingi te? Mais soki ezalaki ke alingi na ye ko jouer ba film te, tolingaki tomona ye te epai ya la patronne Belleville Kandi, à qui nous disons bonjour. Tolingaki pe tomona ye te epai ya Dinana la douce ba Dinana, à qui aussi nous disons bonjour. Tolingaki tomona ye te, mais pourquoi azo jouer na ba groupe wana nyonso à part chez Mams? Donc bato bazo tuna makambo. Bandeko, en réalité, donc kandenge boyebi, makambo place nyonso bato baza ezangaka te. Ezangaka te, moi makambo mike ezangaka te, toza bato. Nous avons de la chair, nous avons de l'eau, nous avons du sang aussi. Donc, c'est tout à fait normal. Komona mwal mutu moko boye abetisi yo likbaku, peut-être bozalaki na scène ya théâtre, bosala ba répétition, mutu moko alobi soki makambo moko boye, peut-être et sali yo pasi na motema, tu te dis non, je ne peux pas continuer. Au préféré peut-être au se retirer. Er mosusu ezala bongo. Er mosusu pe ezalaka peut-être mentalement aza vraiment prêté ya ko jouer na ye. Il s'est dit que non, groupe oyo mikolo yo nazwa moi repos. Peut-être aza na ye na repos, moi congé na groupe alobite mikolo yo na pe mananu na jouer na ba groupe mosusu, bato mosusu bazala bongo. To yebi ke ba film o ba tournaka, ba film o ba jouaka chaque fois ezala musala, nde musala na bango. Donc na musala nyonso, place nyonso mutu jouaka, congé ezalaka. Peut-être na terme mosusu toyoki koloba, peut-être azui congé na groupe ya les Abakouk, azui congé na groupe ya SB. Il s'est dit non, je dois un peu me reposer. Dans l'entretemps, azo joué na groupe ya Dinana la douce, azo joué na groupe ya Belleville Kandi ya ba Belleville. Mais na côté mosusu, kandenge ezalaka, biso tokendaka vraiment koluka ba information, tokendaka vraiment ko checker, toza na mwa information moko ya muke
Mais avant to annoncer yango publiquement boye, tolingaka vraiment to se rassurer. Siko information wana toza nango eza bien rassuré te. Yango to boyi na biso. Peut-être eza lokuta, peut-être eza ya solo. Yango to boyi na biso koloba nanu. To boyi na biso vraiment koloba pour l'instant, to boyi na biso koloba mais tozo yoka déjà. Moi ba murmure mike. Mais tozo senga vraiment na batu nyonso, tozo senga surtout na ba star na biso, ba star. To lingaka façon bojouaka. To lingaka vraiment, to yebike place nyonso batu bazalaka. Ba difficulté ezangaka te, ko swana ezangaka te, ko bebana ezangaka te, c'est tout à fait normal. Et c'est tout à fait normal bantu nyonso ba swanaka. Kutu tomonaka ta na ba famille. Yaya na leki bazo swana. Papa na mama bazo swana. Mama aboti bana ye moko a supporté bana na ye na libumu pendant 9 mois. Akolisi bana bakoli mais babando swana na mama na bango. C'est tout à fait normal. Toza batu. Yango to senga na bino nyonso ba star na biso. Tolingaka bino mingi façon bojouaka. En tout cas, isepelisaka biso makasi. Yango tozo senga. Ata soki koswana eza, bo arrangeaka. Absence ka ya mutu moko na film. Soki to remarqué ka 2 films mobimba, 3 films. Absence ya mutu déjà eza. To yebike likambo eza. Soki bomoni mwa makambo mike, en tout cas na kosenga na batu nyonso. Na kosenga vraiment. Bama problème wana to arrangeaka. To jouaka attendre, ceux qui problème est bimi. Quand le même moment où yo problème est où tu copiment, bo vandi bo arranger. Bo vandi vraiment bo arranger, bo lobi te makambo il faut ici là. C'est comme ça parce que ezo kamu sabato ebele comme on a tonton Bobo, c'est un homme qui a toujours été humble, un homme qui a toujours été simple, comme je peux le dire. Un homme où il a participé à un film, quel que soit le rôle, il y a ndenge nini ba pesi. Il est toujours là présent. Il a toujours été là présent. Il est toujours là. Mais nakoka moi 2 films mobimba ya Mams. Azalaki te, mais te komona ba tonton Junior bazalaki, ba tonton Pierrot bazalaki, yango ezokamwisa. Ba tonton Ada Ilunga bazalaki. Siko ka tonton Bobo ye kutu ba film presque nyonso ya Mams a participaka. Siko 2 films o nyonso mibale ezolandana. Tonton Bobo azate. Ezo kamwisa vraiment, je vous dis, bato ebele. Tozui ba message kandenge ezalaka. Ba message maman na ba message. Eo sala pasi. Eo sala pasi. Komona tonton Bobo azate. Donc likambo. Ba bebanaki. To yepe alongwe na groupe Mams. To eza nini. Bato ebele bazo mituna vraiment ba question. Bazo tuna ndeko tuna. Tolingaka vraiment netinga nazalaka fan ya mutu te me nazalaka fan ya batu nyonso bajwa kitoko. Nazala fan ya Mams ye moko Sila Bisalo balobi poutine ya écriture. Nazalaka fan ya Dinana la douce ba Dinana la beauté fatale balobi Dinana na kolata nde likambo. Nalingaka pe Belleville kandi ya ba Belleville la patrona tobengaka eka la patrona, une femme trop calme et une femme posée, trop mature même. Nazalaka pe fan ya Ursule Pechanga, tala kaka Ursule Pechanga. Pomba scène, soki akoti na scène makambo nyonso échanger. Nalingaka bino nyonso. Bino nyonso tolingaka bino. Talaka ba Cardozo mille esprit. Totala ba mama Thérèse ya Kotoyo. Totala ba mama Delapé. Totala ba mama Gabriel. Totala ba mama Nicole et Bakata. Ba papa Serge. Ba papa Alain Mabana. Bojwaka kitoko en tout cas. Tosepelaka na bino. Na tozalaka awa pona ko encourager bino. Pona ko surtout kozala wana pona bino. Tozo support bino tolobaka na anglais. Tozo support bino. Donc toza na bino together. Place nyonso bozokende toza na bino bandeko. Boyebela yango. Yango soki tomoni mwa indifférence moko boye. Tolingaka vraiment tokota. Toyeba eza nini. Tosolola. Toyeba vraiment eza nini.
Mais na bandeko na biso nyonso, surtout ba fan ya tonton Bobo. En tout cas, tozo senga bino surtout patience. Bozala patient, bozala patiente. Tala kaka ndenge na lobaki na ebandeli, toza bato. Place nyonso bato bazalaka, makambo ezangaka te. Place nyonso bato bazalaka, koswana ezangaka te. Alors, to promettre bino ke kala mingi te moko boko mona tonton Bobo. Tokoyeba soki ako continue na SB, to soki ako longwa, to soki kozala ndenge nini, bozalaka patient, bozalaka patiente. En tout cas, tolingi bino mingi, tonton Bobo, ba fan na yo bazolela de partout bazolela tonton Bobo eza nini, tonton Bobo eza nini, pona nini azo participer te na ba film mams eza likambo nini, bato ebele bazomituna. Bazozela bayoka tonton Bobo eza nini finalement. En tout cas, bandeko, kandenge boyebi, tozalaka awa pona kopesa bino ba information kitoko, tozalaka awa pona ko édifier bino, tozalaka awa vraiment pona ko encourager surtout bino, tozalaka awa pour que boyeba kete place masolo ya solo ezalaka, place masolo ya kitoko ezalaka nde na Étoiline Ines TV. Kandenge ezalaka bandeko, bokende ko s'abonner. Si c'est la toute première fois ya ko visiter vraiment chaîne Nabiso, je vous prierai surtout d'aller vous abonner, s'abonner. Donc, s'abonner na bakwa nyonso. Bobo sana pete ko cliquer na ngonga ya notification. Tango zo cliquer wana pour que chaque fois que to bandotia ba vidéo, donc bobanda déjà mbala moko kozala connecté, branché directement. Donc, tinde la bino message kake nini Étoiline Ines TV azana vidéo ya sika. Wana bokoti mbala moko. Eko sunga biso, eko sunga pe ba acteur na ba comédien na biso, eko sunga bato ebele bandeko. En tout cas, je vous aime beaucoup. Bo partager pe vidéo oyo pour que ba fan nyonso ya tonton Bobo, je dis bien ba fan nyonso ya tonton Bobo bayoka makambo nini eza, bazala pe patient, ba continuer kana ko sambela po na tonton Bobo na biso pourvu que Nzambe a continuer toujours ko batela ye, Nzambe alola abakisela ye pe bambula ebele kandenge zalaka. Cher Boutou, je suis vraiment à la fin ya émission Nabiso Yalelo. Là, je vais bien sûr vous dire bye.